message au ezali ya mécontentement na biso baya monsieur Koffi Olomide le grand mopao bino message na ibomoni ya olokte mais biso toza contre ibandi ndenge nini yakene loba na président de la république soka Koffi fazala incinéré batomba ye mpona nini bino bomoni yango eza normal biso tusi tosala équipe toyebi ke ya kununa akoma na 130 150 etal biso te mais biso toza na baéquipe toza na baexpert oyo bayebi kotala matière première toza mpe na babalance comptoir tusi toprépara kobonga na biso ya venir mpo na maloba ya Koffi oyo alobaka deja ebandi ndenge nini bakende kotumba Koffi alobaki esika bakukundanga diame ekobima tosala barecherche toye koyebake baposhi wana avimbisaka wana ezaka na diama mpo soki anoni ntango bakunda ye soki toke kotima tomona diama yango alobaki au dernier jour vous direz j'étais un prophète pas vous asuster donc makwamo na ye wana ekokokisama Koffi bakoki kotumba ye jamais équipe nyonso bato nyonso bazelaka diama wana na comptoir na bato kosomba bazaka déjà prêt ta bapochi ndenge vimbaka iza diama tukanisi eza pampam makambo kotumba Koffi kozalaka te alobaka ngo esika bakukundanga diama ekobima mona ndenge nakomi esika wana diama ozala yango azaka na bapochi tambola nango partout ikomi kuchange o baincinere batumba diama oyebi bato boni bazalaka diama wana ata okoma na 150 ans biso za problème te biso za na équipe na bachinois na baaméricain bato nyonso tozalaka diama wana mokonzi ya mboka akondoba batumba yo loba mobulu ekobima na mboka tokusima mandoki ekosalama te biso tokorekipere nano badiama na bapoche na ye nsima nango ale soki nyonso bokoninga bosala kaka toza contre message oyo ke yo baincinere batumba yo pwani batumba yo mito oza na badiama na bapoche saka na kobonga moto azotambola nango bapoche bingo ozala miso makasi te omona moto azotambola bapoche eza kovimbavimba bozoyeba teke azaka na mbongo na kati okanizango mbongo eza badiama esika bakundanga diama ekopima bokanisaka te yo mekokunda otumba te Koffi kasi wana kobimisa mobulu guerre oyo eleka na ya bato wana oyo ayeba ngambo ya barwanda